Ee. Kasi lelo mpenza namoni ndenge obondeli na biso kosimba boye, nazotuti ata eloko moko te na kati ya libumu. Pasi esili. Ee, awa boye likolo awa boye sikoyo. Awa mpe likolo evimbaki. Evimbaki monene. Elongo. Oh, Jésus. Tobama lisusu. Nkolo akumama. Nzambe abeka Nkolo apambola yo. Nzambe abeka kumama lisusu lelo. Kumama lisusu. Oh, Nzambe abeka ye. Nzambe abeka kumama lisusu. Kombo na yo nani? Kombo na nga Sere Marte, Mati Marte. Mati Marte, Nzambe asaleli yo nini? Asaleli nga bikamwa moko makasi, papa Baluti. Po ete nazalaki na message, bongo nazongi retrograde, démon aye kokangisa nga makolo. Aye kopesa ngai mpasi na liso moko. Omonaka te? Namonaki te. Sanza 3 yango oyo. Omonaka te? Lokola Nzambe asali bikamwa lelo, afungoli nga liso lokola jana na omona yo. Omoni ngai? Iyo. Simba cravate na ngai. Oh, merci. Kolongola yango te. Kumama lisusu. Nzambe abeka kumama lisusu. Nzambe abeka kumama lisusu lelo. Kumama lisusu. Oh, Nzambe abeka ye. Kumama lisusu. Nzambe abeka tombama lisusu eh. Tombama lisusu. Oh, Nzambe abeka ye. Nzambe abeka tombama lisusu. Nzambe abeka kumama lisusu lelo. Kumama lisusu. Oh, Nzambe abeka ye. Nzambe abeka kumama lisusu. Nzambe abeka tombama lisusu lelo. Tombama lisusu. Oh, Nzambe abeka ye. Nzambe abeka tombama lisusu. Kombo na yo nani? Ozalaki na pasi nini? Oyokaka te? Nayokaka te mikolo ebele. Sikoyo ozoyoka? Bande koyoka. Nzambe afungoli yo matoi. Afungoli matoi. Acclamez le Seigneur Jésus-Christ. Betela Nkolo Yesu Kristo maboko. Ndenge bazobeta kuna ozoyoka? Nazoyoka. Ah, okay. Moyebi na ngai. Ozalaki koloba? Nabandi koloba bien. Ah. Alobaka te. Apesa mikolo ebele, apesaki mayele te. Ozalaki mayele te, oloba te. Loba papa. Papa. Mama. Mama. Oh. Nzambe abeka tombama Seigneur, lisusu. ouvre son intelligence, Seigneur. Le diable a échoué. Qu'il puisse parler correctement et soit très, très intelligent. Qu'il fasse même l'université. Au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Tombama lisusu. Oh, Nzambe abeka ye. Nzambe abeka kumama lisusu. Nzambe abeka kumama lisusu eh. Esengeli tokata bato baleki ebele. Nzambe abeka kumama lisusu. Misusu bakotémoigne elobi na église. Adresse na biso Niangara bis 41, église ya pasteur Jérémie Mondonga. Jérémie Mondonga. Lobi na 9h tokobanda na bino baoyo babiki bokopesa ba témoignage et après na koteya. Kombo na yo nani? Kombo na nga La Grâce. La Grâce. La Grâce Nzanwa. Nzambe asaleli yo nini mwana ngai? Nzambe asaleli nga ngolu mbula 4. Libumu basali nga opération mbayambo na appendicite. Tozongeli lisusu pasi ebandi kokontinue, tozongela o kyste na appendicite. Basali so opération. Bazongela lisusu opération. Nga bite na boyi opération. Nzambe na Jérémie okwa tozoloba tozozela moumbu na ya. Nga na kosala opération te. Tango moumbu na koya na kokangolama. Tozongeli lisusu opération, tozongeli lisusu hôpital babi te oyo ekomi mabe. Soki osala opération semaine nga bina kosala te, naozela moumbu na ya. Tango toye mpona kobondela, nasimbi libumu na ngai. Tango ozobondela noyoka libumu ebouge, na obondela noyoka libumu ebouge. Opération sans cicatrice. Tango obondela libumu esoi lisu makasi, tika nayoki eloko moko. Acclamez le Seigneur Jésus. Betela Nkolo Yesu maboko. Pepele esili. Merci. Oh là là. Kombo na yo nani? Ramazani Mbula. Nzambe asaleli yo nini? Nzambe asaleli nga ngolu na priere ya papa pasteur Baruti mpo nazwaki pasi na mosapi awa. Babambaki nga na monama. Awa na mosapi esalelaki te. Ezali koningana te. Eninganaki te. Mais à partir na priere namoni mwa kimia. Sala boye. Yango. Yango yo. Esengo. Namoni kimia. Yesu abikisi yo. Yesu abikisi ngai. Alléluia. Eza na Bible Yesu abikisi moto moko ya loboko ekangama yango yo. Bouge boyo bamona ye. Acclamez le Seigneur Jésus. Betela Nkolo Yesu maboko. Dieu notre Père céleste, Nzambe tata na je biso na prie likolo. pour ce linge. Nabondeli mpo na bilamba Que oyo. ta main aussi puisse toucher ce Loboko linge. na yo mpe esimba bilamba oyo. Et que ce linge, Bilamba oyo. quand ça touchera les malades, Ntango ekomema babeli. que les malades soient guéris. Babeli babika. Remplis ce linge de la puissance de la Tondisa résurrection. bilamba oyo na nguya na lisekwa. Au nom de Jésus. Na kombo na Au Yesu. nom de Jésus. Na kombo na Que Yesu. tu guérisses les malades à travers ce linge. Yesu bikisa babeli na nzela na Au bilamba nom de oyo. Jésus. Na kombo na Yesu. Amen. Alléluia. Tolobaki ete ekola kosala lelo na ndenge eleki. Lobi toza na église na avenue Nyangara numéro 41 bis oya na 9h. Nzambe akokoba kosala misala na nguya kuna. Kuna mpe akobonda su mpona babeli. Ntango mosusu tour na yo ekozala nde lobi. Ozanga te, yaka, ezali occasion ya suka mpo na yo. Mpe osi obiki lobi nde okopesa témoignage na yo. Ata ozoyoka eloko te lelo, osi obiki. Jésus champion, hey. Jésus champion, hey. Oh, yenda gagné, hey. Oh, yenda lombe, hey. Oh, abeti sasa, hey. Oh, ça s'est tombé, hey. Oh, on acclame, on acclame, on acclame, on acclame, criez Jésus, plus fort, Jésus. Tokosenga na révérend pasteur Aundu akoya kobondela mpona kosukisa service na biso. Nzambe mozwi na nguya nyonso, tokumisi kombo na yo mpe totondi yo mpona komona présence na yo kati na biso. Moombo na yo ateyi biso lelo, Messie, nous voudrions voir Jésus. Mpe solosolo yo okiti okonfirme liteya oyo mpo ete tomoni yo na mosala kati na biso. Obikisi babeli, okangoli bakangolami, okangoli bakangami, osali ete tomona présence na yo. Kombo na yo ezwa lokumu. Tolingi kozonga na bandako, tosengi ete Seigneur Jésus ozonga na mwana no moko na moko, oakompanye moto nyonso ayaki awa, tozonga na kimia kino na bandako na biso. Soki kosepela Seigneur kokomisa biso lobi, opesa biso su makasi po ete tokende na losambo koyoka mongongo na yo. Tondimi ete mokonzi yo ozaki na biso, okozonga na biso na kombo na Nkolo Yesu Kristo. Amen. Toza na communiqué liboso na kokende olanda communiqué. Ndeko Caleb alobi boye, aza na bakoko na ye bauti bopando, nde lokola loyenge na bato bazalaki awa, ayebi te esika nini bakoko na ye bazali. Yo oyo ozali koko na Caleb, telema kaka esika mwinda ezali, ntango bato bakopanzana, Caleb aya akuta yo wana. Pe tozali koyebisa na bana ya école de dimanche, bino baboti botinda bana na bino lobi na tongo na école de dimanche na ngonga momeseni. Nzambe apambola bino. Jésus champion, et il a gagné, et il a vaincu. On acclame, on acclame, on acclame, on acclame qui? Ezotunama na service ya sécurité batikala mpona kokontinue mosala na bango. Service ya sécurité bokontinue na mosala na bino ya kosécurize bamateriel. Yeah, yeah, Jésus champion. Oh, il a gagné. Yeah, il a vaincu. Yeah, il a gagné. Yeah, il a vaincu. On acclame, on acclame, on acclame, on acclame qui? Jésus. Qui est Dieu? Jésus. Qui guérit? Jésus. Comment, comment? Yeah, il a gagné. Yeah, il a gagné. Yeah, il a vaincu. Tombwama lisusu, Nzambe abeka tombwama lisusu, tombwama lisusu, Nzambe abeka tombwama lisusu, iye tombwama lisusu eh. Nzambe abeka tombwama lisusu, tombwama lisusu. Nzambe abeka monisi bavele, Nzambe abeka monisi bavele.